Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue. Nous voici en Camp à Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbangiste où tous les jeunes en provenance de partout dans le monde se sont tous amassés dans le majestueux temple de Camp à Nouvelle-Jérusalem pour commémorer les 70 ans de vie de l'Union de la jeunesse kimbangiste et inaugurer le 20 maisons site de Nzanza Bissadi. Je vous laisse suivre l'événement et on se retrouve juste après. Merci.
tokumisa nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Na 51, le 4 août, nde papa balakisaka yo vala ba jeune. Lelo ba jeune ba monani awa ezali échantillon ya vala ba jeune wana. Papa, ya solo to kopesa merci. Mais to kopesa masolo to zala ngoli boso na yo te soko to sengi bolimbisité pamba te etamboli na biso liboso na yo papa ke ozalaka malamu te. Tangu nyonso to koyokisa ko soni. Nzambe na biso limbisa biso kaka. Lilo batolobaka na début année oyo ke biso ba jeune to kokota na 2021 na Nzambe moko. Totanga ko Nzambe wana papa Simon Kimbangu Kiangani. Pamba te to yebite 2021 centenaire à Lingomba 2021 photo kumisa yo. Biso ba jeune tolobaka to kokota na Nzambe moko papa Simon Kimbangu Kiangani. Ya solo papa ndengo moni ba jeune lo bazali awa totondi na bapasi ndenge na ndenge. Yonde butoko sisa yango. Pamba te papa mfuma mbanza alobaka likambo. Alobaka ete mokolo tata ko ya nyonso oyo biso to promettre bino nde yenda ko ya ko pesa bino yango. Papa biso tanto ko mona kayo et surtout ndeko temi liboso na biso ete to yebete yonde ko sisa pasi na biso yonde ko longola yango. Papa bongisa ba jeune. Tozotala bana poto ko to ba yete Angola yete Congo Brazzaville moi échantillon yé pona nini pona paso totondi nangwa paso totondi nango na mokili na biso mais na tango yo nazo ko kanisa likambo esalamaka papa yo telemaka ke siko telemi wana ezalaka un certain 17 mars na fête ba flûtiste animation zo salama awa na ngambo wana ba flûtiste mo bazalaki wana na air animation bazolo ba papa longola coronavirus yo le boza ko pesa ezali petit problème et ko longwa nango bana wana pe bazalika ko insister na air animation papa longola coronavirus yo ezali petit problème et ko longwa nango bande na biso ya presse bazu yango ba balancer na réseaux sociaux etamboli na mokili mobimba lilobo yo lobaki ete ezali petit problème et ko longwa nango kasi papa toza ko senga kete maladi wana papa bana na yo ba mona ngote toyoka mais tout le monde a ngoté yo moko yebini ko bongisa na bunzambe na yo pambola biso bana no bayawa na tina mususu te pona te yo pambola bango bazo mapamboli ya so to tona malade bele banzoto na biso eki mili musu ezali te biso to kobeta ka tolo pa na yo papa Simon Kimbangu ba jeno yo nde kaka bitoko longola ngo papa mutu mususu azana yete wo mususu ba kosala ka wana papa to yebi na biso ezala ngo ba passe temps mais yo nzambe na biso yo nde longola biso na kanisa tozaki nango yango wana na komba tata mwana pe molimo santo amen. Kimbangisme oye ba jeune oye o kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe ya kimona meso nzambe kati na bana ya bantu mosikoli papa nini tokosenga oyo yo oyebite 1921 2021 100 ans tango ba musicien bayaki likambo yebisaki biso awa ete soki bozali kobuta ngomba pasi ezalaka kasi soki ngomba esili pasi wana bokokanisa yango lisusu te paske bokopema mwa moke awa oyebisaki biso ete ngomba na biso esili tozali kopema elingi koloba ete
sima ya kopema toko continuer et certainement toko kota makanisi na biso liloba na yo okosala na banani. Papa Simon Kimbangu Kiangani biso tozo continuer kaka kozongesa yo na maye yo moko osalaki mikuwa ya pamba kasi na bolingo pe na mawana yo obongolaki yango. Mikuwa wana biso nde tofukami awa lelo ya solo mingi toyekoli makambo oyo ekokani te. Bamosusu avec conscience, bamosusu par ignorance, bapasi papa pasi na banza coronavirus azoboma na ye, mais pasi yango nde ezoboma biso mingi pamba te soki lelo ba tension eye na tina ya bapasi kuna nde bamakanisi eyeli biso mingi. Bana na biso bangoyo la jeunesse, bana na biso bangoyo tata mwanda velela yango to mitunaka, est-ce que biso surtout la génération kobanda 1950 tina lelo tozo sepelate, est-ce que biso bobongisi la biso kaka pasi tonini tondimite pamba te yo moko pe ozali jeune pasi yango ozali komona yango. Bosale la biso papa limbisa biso to sengi bongo la biso ndenge obongo laki mikuwa ekomaki nango batu pe basale laki yo. Bongo la biso ndenge obongo laki ndika ya kopola kaka kumpenda aliaki yango. Lelo soki tokei na lukengo famille yankaka kumpenda tokomona bango ke biso oyo bana ya muta kumpenda oyo aliaki ndika. Donc elingi koloba ete ezali légende te, mais c'est une histoire vraie. Papa biso tokokenda biso musika te. Na 1 Corinthiens chapitre 15 kuna tomoni ke biso nyonso tokokufa te, bamosusu kobongo la biso. Yango wana papa elikia na biso batata na yokoko na biso na bana na biso papa yokela biso mawa obongo la biso po ete tozala utile na miso na yo okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Kimbangisme oye, bajeune oye, malgré tango ekeyi papa kasi okoki kozanga mwa liloba ya kopesa epai ya bana na yo na bakoko na yo te. Tukulombele Nzambe etu bakafulu watusikidikisa. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Kamba oye!
Kamba oye. Bajene oye. Bajene oye. Bajene oye. Eunui. Embazie. Bilombo biakoloe. Yangalala. Esengo bien esengo te. Qui est voka qui est secoué. Tsai voka tsai koué. Merci. Na komba tata mwana pe tata molimo centre. Soki ba pesi bino bilanga. Bozali kosala, bozali kosala. Tant bozali kosala, botale nano na sima. Est-ce que tosali mingi bina tosali mingi te? Totala bien totala te. Biso ba jeune. Siko totala nano na sima. Oyo nyonso tozali kosala soki eza ndenge nini. Mwenga na moni tozosala. Tosali pe ya mingi. Tosali nano tube tosali te. Papa balobi a biso ba jeune tokomi na porte. Tozozela Angola. Suiva Angolais bakomi nde tokoti na kati. Tozoyeba lisusu? Tozoyeba ngo? Nangola trouble ezaki makasi. Angola makambo nyonso ezaki na mpe na difficulté. RDC, Congo Brazza, toza koavanse. Na likambo oyo ya tata Simon Kimamba ya molimo. Ezalaki ete kambo nyonso papa loba na biso tozosala. Tala bandeko ya Angola baza te. Vous comprenez sikoyo? Loba nano. Osimi mikro loba nano toyoka. Bajenoye! Il y a liboso papa ezali que nzambe na biso yo za koloba. Biso bana tozali appelé ya kolanda attentivement malako yo zali kopesa biso. Na likambo lobaki ya Angola papa orapla biso yango plusieurs fois awa que RDC na Brazzaville tozali ko avancer. Mais ndenge batata balobaki Angola azali kotikala kasima. Tozali kozela pour que bango pe bakoka ko rejoindre biso tokoka kosala nzela moko tokoka kokota nzela moko. Merci papa. Zalaki bongo be bongo te. Bongo papa. Tomoni que tokoma ensemble. Ezalaki pape Léopold II, je crois. Jean-Paul. Et Foya Nangola. Sikoyo papa bengi papa wanani aya avant papa ya kuna Nangola aya na Kinshasa. Ozoye ba lisusu hein? Oyo bazalaka na ntango wana. Sikoyo papa wanani asali retard. Nde azwaki ba papa mponda bazaki combien? Faut bazala 3. Bino bokene na mbanza Kongo kozala pape. Ya yela ki na nzela Brazza deja ba papa mponda bake papa wanani aye na retard na Kinshasa. Yo na yebisa ki avant ya papa ya yo zala awa na Kinshasa ya peso programme. Ye ya ki na retard. Ye deja tinda ki ba papa mponda bakenda avant bazaki misatu. Tant papa yekuna ke kukuta ba papa mponda de na tango wana na mama kako papa tango yakuna loba kinini kolo Yesu azali nani Moto Mwindo avandu wapi na Angola anora Angola eza wapi awana
Ye moko papa mutalobaki. Ingeta. Siko bozo ye balisote. Toye bipo. Bazenoye! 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 Oye, oye, oye. Espoir de l'église. Nzambe la biso ndenge ozali kolobela ezali bongo. Papa ye moko muto alobaka. Dieu est noir et Jésus-Christ est africain, il est au nord de l'Angola. Bazenoye! Nord y'Angola. Ezali wapi? Awa. Awa na kamba. Ingeta. Bazenoye! Papa ozali nzambe. Tango tolobaka yango ezalaka par complaisance te. Tolobaka na conviction, c'est-à-dire tozali convaincu que Tata Simon Kimbangu Kiangani azali nzambe, azali liboso na biso. Papa oyebi yango très bien. Ngaite. Bazenoye! Bazenoye! Yo mokanzabule biso bala toyebi yo. Oh biso toyebi yo. Bazenoye! Bazenoye! Papa, soki lelo lobi ozali nzambe te. Nambanza sanda. Olobaki liloba. Bazenoye! Bazenoye! Nzambe na biso bongo meso. Papa biso toyebi yo. Nzambe bakoko basambela. Nzambe batata la biso basambela. Ezali nzambe biso tozali kosambela. Pe bana la biso bakosambela kakute kute. Ozali nzambe oh. Yo bosa na raté. Bilo bosa na raté. Papa yo lobaki tobombaka makambo po soki tolobi ya sika toloba pe ya kala. Nzambe na biso ezali yo. Tokokende par 4 semaines te. Papa okobomba mabiso te. Papa pasi na biso oyebi yango. Kolela na biso oyebi yango. Mikakatana na biso oyebi yango. Mosusu kolongola na biso ezali te. Tozali liboso na yo papa oyo ezali 70 ans. Bazenoye! Ezali 70 ans depuis 1950 ans. 4 août. Tozali awa papa. Toyebi que fête oyo ezali spécial. Spécial parce que ezali fête il y a 4 août ezali kosalema na fête ya centenaire. Spécial parce que na fête oyo ba jeune na yo ya mokili mobimba balobi ba ko remettre yo échantillon il y a 20 maisons finies. Spécial parce que na mobu oyo yo moko zali kokokisa 70 ans. 70 ans oyo. Chaque 70 ans tata nzamba sala kali. Papa toye pambate toye. Tata Nzambe. Ezali nde bino ba jeune. Iyo ndolobi Tata Nzambe ezali bino ba jeune.
tata nzambe yo lobaka na biso ete nzambe batindaka ye te. Chaque fois lobaka nzambe batindaka ye te. Soko tokomi koloba okomi kobenda biso maloba. Nzambe batindaka ye te. Tango bimisa yedi kamwa na mbanza sanda yo moko lobaki yango. Soko batuni bino mbanza sanda lobi nini? Nana tindaka yo. Nzambe na lobi bien na bosa na ki. Bajelo mbala liboso lobi ke nzambe abosani. Biso toyebi ke nzambe abosalaka te. Yo moko lobaki na biso yango. Soko batuni bino mbanza sanda lobi nini? Olobi yango tina suka. Tata nzambe molimo santo. Papa Simon Kimbangu Kianga. Biso te papa. Ma avant le bango biso yebaka yo. Yo lobi yango pour confirmer biso. Peut-être biso misusu tozalaka na mo ba doute hein, potolo ba doute hein, o confirmer ngo. Yango na papa biso yeli boso na yo to yebike yonde nzambe. Okende boye ozonga boye biso yebike yonde nzambe. Donc bino moko batu bolobi ngai te. Papa toyoka kati. Tolandaka. Bandeko na biso pa ratelki hein. Et pas tozalaka dimanche nion ce sera pesi liloba. 10 minutes les kate. Est-ce que comme libiso? 10 minutes les kate. Tolandaka nion so papa. Yo bomba makate okosa kate et pas na yo c'est la sainteté. Yoko to komo loba sa divinité. Donc et pas la wana ko to so papa lobi yango atamona moko atamona mukaza ya ondimango hein azate. Donc soko to lobi si to ko esi to kola na biso kala. To esi kana moya ko bomba papa zate. Papa mfuma mbanza loba na biso hein. Mikolo. Donc boza ba jeune te. Oh. Papa on loba na biso mais papa onzunga sa jeune. Koko mikala jeune. Yo moko jeune. Boko sikoyo to koma siko banani. Ba vie oyo ba bomba ka mandefu ne ba vie. Bata mandefu ba wazate. Wazate. Contrôler na bino moko. Bajele. Na ko sabilo likamoko. Biso kala na koreki tant tozokona na koreki. Papa Diangenda a kolisaka biso la mandefu te. A kolisaka biso na suki belete. C'est un message au papa zo pesa. Azo pesa biso lelo. Tokola na mandefu te, tokola atana ba, o ba benga ngoni yo. Ba moustache, ba kino ba benga ngo, ba na langage ba benga ngo zéro faute. Tokola ba zéro faute wana te. Donc c'est un message au nzamba zo pesa biso, toye baka kozala na suki mingi te. Toye baka biso ba jeune, tozaka na mandefu te. Tola peut-être ba maman ba la ta ba chaînette, biso ba tata tola ta ba chaînette te. Tola ta ba bague belete, à part bague à mariage. Toyokani hein? Papa malobi pa na yo. Olobi bien, na yo toyokani. Kasi ngana zolo banane. Pour tozonga simate, toza makasi on est continuer. Tolembate. Toyokani hein? Ma papa balobaki bien toza zola Angola. Tant likamwana esalami bango pe bankomi kolanda biso. Sikoyo na 87 nini ezalaki na 87 100 ans ya nani? Ah, esalamaka bien hein? Na l'état bapapa bazalaki wapi? Bozalaka te bakina elekilaka wapi l'état ntango abengaki? Bon, l'état Mobutu asalaki nini? Réhabilité nani? Tata Simon Kimbangu. Na 91 le président a réhabilité Tata Kimbangu. Mais au bimisi na boloko te. Et puis ça qui m'a retard, papa le bien, après 20 ans. Alors,
jeune basepelaka ya ntango makasi la jeunesse. Alors bapapa batiki biso avant batika biso bakotindanga kende boy nakokende lubumbashi nakei na boma nakei kobimisa nani koko kinzembo ti nyonso esalamaki o kazangulu nakendaki mboka ni susu mambulu nakendaki place nyonso baotindanga nazokende ye atiki biso kokisi makambo nyonso ngai natuni bongo mama mwila no après kei ntango totikali officiellement l'état fo tosolola toyeba papa aza susu te ngai nazwi place wana mpona kozwa mikanda ezalaki mpasi mpe mpasi te pasi papa me tokotelaki yango tozwaki mikanda officiel tobundi 2006 tosalaki nini conférence internationale conférence internationale na amphithéâtre théâtre hein? Oui wana tozokende mpe tozokende te tozali kokende mama Kimpavita babomaka ye na 1706 2006 ekomaki combien 300 ans 3 siècles bozosala bien bozosala te bajene bozosala bien tozosala mpona kolakisa misala ya tata Simon Kimbangu na mokili conférence wana bayaka ebele na monde tie baye kolala na nkamba balobi tomoni makambo na biso avant que tu papa kufa salaki tu la jeunesse asengaki basavant du monde bayaki mpe bayaki te bayaki ozosala bien ozosala te tozosala papa yo bagene hein? Merci papa. Bon 2009 tosalaki nini exhumation ya mama mwilu po aya wapi nankamba tosalaki mpe tosalaki papa wana nyonso eza compte bajene bazosala bajene bazosala bamama mpe batata bazosala ti tolobi ke elobama na ye moko tata Molimo Centre ke bato ya mayele bakoya kotémoigner misala na ye bayaki mpe bayaki te bayaki papa na date ne na 2011 deuxième conférence ezaki na 2011 papa 2011 bato mayele bayaki mpe bayaki te bayaki ya monde ingeta papa bon sikoyo 2010 tosalaka nini roi ayaki awo l'état organisé banganga nzambe nyonso 50 ans tozala wapi esika moko nakendaka mpe nakendaka te bajene bozosala mpe bozosala te tozosala sikoyo ngai nalobaki ke tata Kimbangu soki tata na bino bakangi ye bana bazalaka lese te pasi na pasi tokomi na porte tolingi tokota nalobaka bino nalobaka te olobaki papa yebisaki bino ke etikali moke soki oza na libanda alingi okota soki oza na kifunda eza na moto porte yango okitisi nano mpo okota bien tokotaka na kifunda na moto te papa tokotaka ndenge se mokumba epuis okoti na ndako sikoyo makambo eyaka te eye makambo eye oyo ezali ke révision en procès ozalaki yo moko kimbangisme oye nakomba tata mwana pe tata Molimo Centre papa nazalaki nga moko te tozalaki 7 avocats
cet avocat Kimbongi Sezali bana o yomoko o bokoli o kolisi o pesi biso mayele nde o tindaki biso tokende kosala musala wana papa nalingaka ko rappeler loko moko tango tobandi kosala procédure ya révision à procès tokutanaki na kakatano ebele pamba te ezali makambo eleka na 1921 na génération na biso moko te parmi biso akoki kozala même papa na biso papa yo mizalelaka pamba te ezalaki yo nde bakangaki ntango bacomplication ebandi koya na ndenge naza jeune boye bakanginga basenoye papa ozali nzambe ozali mutu ya mokilo ete oyaki kovanda na biso ozwa corps pour que okoka kopartage na biso pasi omona pasi biso toza komona oassiste biso oaccompagne biso pamba te elika na yo bolingo na yo ezali okotisa biso na mboka elaka bajene ye papa mais non ntango tokomi na baprocédure wana emeki kocomplike biso mokolo mosusu totravaille jusque très tard na ba 22 heures topanzani makanisi tongai tovandisa place moko ezali te tozongi toke kolala mutu na mutu azongi na marque na ye me na butu moko kati na biso mama Rite Lukembeladio oyo azali awa membre ya cabinet asali ndoto azali kolota biso avocat ndenge tozalaki 7 basi bazalaki boni papa mwasi azalaki ka moko mama Rite Lukembeladio sikoyo amoni na kati ya ndoto tozongi ondire tozali kotravaille ndenge tovandaki me amoni mutu mususu aye pembeni na biso mama Rita ayebisi alobi me yo toyebi yo te oye kosala nini awa alobi te nga mpe naza avocat mama Rita alobi te yo oza avocat te soki oza avocat Kimbongi c'était pamba te biso tomiyebi tozalaka 7 bajene ye tata wana ayebisi alobi te nga mpe nazali avocat comme bino siko mama Rita atuni ye kombo na ye nani alobi te ngai maître Simon Kimbangu bazeno ye ozalaka ozali pe okozala papa ezali yo moko mutu opesaki programme yo moko mutu accompagner biso et yo moko mutu exécuter yango papa honneur louange nyonso epa na yo merci papa ngai moko kolo nzoto nayebi makambo wana eza koloba te eske ezalaka pe ezali bazelo ye ezalaka pe ezali bongo suite ezalaki ndenge papa tango aussi oyebisi mama Rita na butuke yo ozali kati na biso tongo etani tozongi avant même tozonga tobengani non makambo ezali toya tokutana tokomi tokutani papa oyo ezalaki ba difficulté tokutanaki nango na jour passé jour oyo toye kobandela misala nyonso ekomaki kokende comme si c'était sur des roulettes ezali kokende enfin tokei ko plaider affaire wana devant la haute cour yo moko nzambe comme opesaka elaka il faut ba réhabiliter yo oyibaka te ofingaka mutu te obundaka te mais oyaki pona mission noble ya kobikisa mutu mwindu mutu yango oyaki kobikisa ezali banani papa biso yo mutu mususu te oyaki pona kobikisa biso opesi mundele 1 cas au promettre biso 3 cas ndeto yawa papa bajeno ye 70 ans eza spécial papa pesa biso ndeto vandi awa tokobima pamba te bajeno ye papa soki pona mabunga tozali batu papa représentant ville sainte alobi obongola kandika kopola mikuwa ya pamba ezongi batu pe esaleli yo ebongo biso papa s'il vous plaît kokangela biso mutema te tozali bana génération oyo esila te papa kobomba biso te papa kanisela biso
Dès que nous avons monté, et tant que nous avons jeune. Espoir de l'église. Merci beaucoup, papa. Et Yokani. Na sali sous ce rire alors. Papa Yosoko lobby. Ezali loba ya bonzambe etikala kabongo. Bazeno bayete à travers le monde, Europe, États-Unis, Afrique du Sud, Angola, Congo, Brazzaville, ba province mususu. Bazali koze la bayoka papa lobi ni. Papa yo lobi okokanga mutema te. Ozali nzambe parce que ozali jeune. Lipamboli na yo toza koze la papa biso. Ndenge toyeboye eza 70 ans. Année ya libération, année ya mapamboli. Biso bajene tozali ya kozela yango papa liloba na yo kaka ça nous suffit. Oh. Naza koma bientôt 70 ans. Naza ka jeune. Na komi kolanda 3e nini? Âge. Bajenoye! Papa biso tondimelo ko wana te. Ezali mikolo ezali yo. Mbambula ezali yo. Nyonso ezali yo. Olingo vanda biso panda mila yo kaka. Papa biso tozali génération o tolandi yo sima. Bana na yo génération papa Simo Kimbangu Tiangani. Papa biso toyebi ke nyonso ezali yo. Et l'autre mot ezangi ezali te. Ozali na 1 an, ozali na 2 ans, ozali na 2 mois, ozali na 1000 ans. Nyonso ezali kaka yo. Oui, azalaki na 7 figures. Donc c'est quoi na loa. Yango toujours lobake ce que osali otala wapi ce que osali mingi toujours sala bien toujours sala te yango na landa ba jeune ya Brazzaville ya Angola ya mokili mobimba na Europe ba jeune ba lobi nini bazo sala nini mais na linga kama ntata te yokani ba rapport fo ezaka ya malam solution ba problème ezali mabe toyokani na ba problème toyo kozwa échec ya solo bien lukuta ya solo papa biso ba jeune photo tellement na likambo makasi yango alobaki na 21 ba na boke na kotanga bino nde botamsa mokili oyo mokili mobimba yango otangi nazo exemple ba maître c'est de défense. Papa Kimbangu abimaka na boloko te abimi. Le 3 octobre na Banzango ezalaki ndenge. Likolo esalaki nini? Arc-en-ciel. Teke to gagner. Abimi na boloko. Siko tozolanda makambo mike oyo etikali. Nous avons dit que nous poisson. Force, on a fait où tu as biso bagène. Batato va conduire biso, va continuer à conduire biso na banzela bien. Tobi manini? Poisson. Bino kaka. Oui, biso kaka bongo banani. Na lobi mingi. Papa, pour la biso,
liloba na yo kaka ko suffire biso. Papa, loba, ba jeune na yo à travers le monde, ba sepelaka so bazali koyoka yo ozali koloba. Bino bozo sani. Ba journaliste bazo sani. Bazali ko panza sango na yo papa. Mais o yeze ya biso moko ndenge nini komi pala bango. Ba jeune papa biso ba etozali awa tozali kaka échantillon. Ba jeune ba tikali ba tindi biso toya liboso na yo to senga yo pour que yo loba na bango bango pe ba miyokela. Oui, eza ya solo parce que bakokaki baya kaka ba maladi otozolobela. La frontière esali nini kangami. Soki maladi ezalaka te ngana yebiti awa nyonso plein. Ebiso batoye pilipili ya moke. Esalaka nini? Boya en forme. En forme. Tout le temps, là, on a. Bakolonioka? On a na moto. Pour aller lourd, tout si d'ici, na comme moi, tata, moi, on a payé, tata, moi, le centre. Amen. Ba jeune oye. Nzambe tata molimo santo tomoni ete. Ye ayebisi biso pilipili ya moke. Alingi amona biso na mosala oyo tokosala na makambo ya botongi ya nkamba. Pilipili ya moke yango wana eswaka. Tobongisa maboko, topesa tata Nzambe mbote. Biso tozokoloba yango avec complaisance te, mais avec assurance. Okombo ya tata topesa totonda oyo nyonso Nzambe na biso apesi biso na tongo ya lelo. Okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Sedeto wanzambe to tata manda velila sindika bana bakumsa Tobonela. Tata Nzambe nkoloise tata molimo santo. Bobatela kibiso na butu. Bobatela biso pe na moi. Ba programme na biso elingo ko banda. Zora na biso esika moko. Kino to aussi ça va programme na biso pona lelo. Tout ça na musala emonana na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Luenda kambote. Je suis venu ici en pèlerinage. Heureusement, au début, je ne savais pas. J'ai quand même participé aux festivités, puisque nous l'avons trouvé ici. Bon, nous avons trouvé aussi intéressant de participer. Mais au début, notre périple, c'était plus pour le pèlerinage, découvrir ces hauts lieux saints dont on a toujours entendu parler. Et arrivé sur place, nous avons été émerveillés par l'effet que ça apporte. Une paix physique et une paix spirituelle. On se rend compte qu'on rencontre quelque chose de vivante.
Premièrement, c'est que j'ai pu découvrir cette force spirituelle qui habite la colline, dont nous avons toujours entendu parler. Mais lorsque vous arrivez sur place, vous ne savez pas quand est-ce que ça vous envahit. Moi, personnellement, je me sens très fort spirituellement par rapport à ce que j'ai pu découvrir, et puis la bénédiction que nous avons eue de la part de Papa Simo Kimbangu qui nous a accordé cette faveur nous rend fort spirituellement. Donc en réalité je ne sais pas comment vous l'expliquer physiquement, mais à moi je me rends compte que c'est que de la manière où je suis entré ici, ce n'est pas ce que j'ai présentement en partant de ces lieux. Ce que je vais dire, c'est que celui qui trouve l'occasion, peut-être je dirais physiquement, qui trouve l'occasion de venir en ces hauts lieux saints, comme je l'ai dit, de venir, mais je pense que ça ne sera pas peut-être de leur volonté. Pourquoi moi personnellement, c'est depuis 2018 que j'ai émis le vœu d'arriver ici, mais aujourd'hui on est en 2021 que je suis arrivé. Je pense que c'est la volonté de Dieu, c'est le Saint-Esprit qui va le conduire, mais c'est très important d'arriver ici. Vous sentez quelque chose de différent lorsque vous venez. Oui, d'abord c'est un grand plaisir pour moi de fouler ces sols tant convoités ailleurs, et de loin je l'ai toujours apprécié puisque je suis parmi les sympathisants de l'église kimbanguiste. Je suis entouré de ça et de la plupart de mes amis. C'est ainsi qu'à cette occasion, j'ai sollicité et obtenu une invitation pour venir moi-même assister, voir comment cette jeunesse entreprenante, cette jeunesse courageuse, travailleuse aussi, et je n'ai peu qu'avoir de bonnes impressions pour ça, et surtout que c'est ma première fois d'être ici. Oui. Mais aux jeunes fainéants, nous pouvons dire que voilà, les jeunes kimbanguistes n'ont pas fait de la magie. J'ai vu qu'ils ont eu le sens de travailler en commun, le sens de travailler pour le bien commun. C'est ça ce qui fait avancer, ce qui fait développer même le grand pays. Et lorsqu'on le fait individuellement, ou soit on travaille pour soi-même, rien ne bougera. Vous avez vu, j'ai vu même de loin la cité là, construite par les jeunes à l'air frais, et voilà, ils sont forts, ils se sont battus, ils ont mis les idées ensemble pour faire sortir du sol une œuvre commune qui va profiter à toute la communauté entière. Quelque chose à ajouter, que je remercie le père spirituel qui est qui a le bâton de conduite ici, puisque j'ai vu qu'il y a une organisation très remarquable. Je ne m'attendais pas à ça. J'ai vu qu'il y a quand même l'église à ses racines bien foncées dans le sol. J'ai vu qu'il y a des immeubles qui sortent du sol. J'ai vu le musée. J'ai vu, c'est impeccable. On ne pouvait pas penser comme ça. Quand on est loin, on ne pouvait pas penser que c'est tellement organisé qu'on dirait qu'on est devant les Européens qui s'en ont occupé. Pourtant, ce sont toujours les Congolais. La première chose, c'est de remercier la jeunesse kimbanguiste et toute l'église kimbanguiste qui nous a vraiment honorés de nous inviter, venir communier avec toute la jeunesse kimbanguiste à l'occasion des 70 ans de leur existence, de la célébration de la journée internationale des jeunes kimbanguistes. Nous sommes très heureux parce que nous avons vu à l'œuvre, palper l'œuvre de son envoyé spécial, l'envoyé spécial de Jésus-Christ, Papa Simo Kimbangu, à travers son représentant qui est là, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Il nous a réussi avec beaucoup de joie. Nous le remercions, notre papa, notre chef
spirituel qui nous a donné des conseils et qui nous a aussi encouragés par rapport à ce grand travail de rassemblement de jeunes. Et par rapport à ce travail, nous lui avons aussi exprimé notre volonté, et hormis les cadeaux symboliques que nous avons aussi contribué à l'équipement du salon de la maison des jeunes kimbanguistes, nous lui avons exprimé notre engagement de participer à construire une maison des jeunes au nom des jeunes des confessions religieuses, réunis en union des jeunes des confessions religieuses. Donc c'est notre expression de soutenir cette œuvre, de participer à cette beauté spirituelle et matérielle qui se réalise au niveau de l'église kimbanguiste. Bravo, et nous disons un coup de chapeau pour cette belle cérémonie, cette célébration que nous avons passée depuis le temple, le message qui montre réellement que la jeunesse kimbanguiste est très forte. Comme nous le savons, vous avez été reçu par le chef spirituel. Que pouvons-nous retenir durant votre tête-à-tête? Ce que vous devez retenir, nous avons reçu les bénédictions du chef spirituel et il a promis à ce qu'à chaque fois qu'il y a des manifestations au sein de cette église, nous serons toujours invités pour que nous puissions aussi exprimer cette union, communion avec fraternité avec la jeunesse. Pour arriver jusqu'en Kam, est-ce que vous n'avez pas regretté d'être ici en Kam à Nouvelle-Jérusalem? Merci madame, sinon pour nous c'était vraiment un pèlerinage, une très grande joie à partir du centre d'accueil. Là nous étions reçus pour venir jusqu'ici, nous étions très bien reçus et nous avions aimé l'ambiance parce que notre départ du centre d'accueil jusqu'au niveau de Kamba, c'était vraiment une ambiance de concentration, de prière et on sentait qu'on se rendrait à un lien saint, à un lieu où nous allons bénéficier de beaucoup de choses. Voilà, en bref, ce que nous avions retenu pendant notre parcours jusqu'ici, plusieurs temps de concentration, de prière, et nous avions reçu même les enseignements sur la doctrine kimbanguiste à l'intérieur de notre transport de bus. C'était trop bénéfique. Parlons de votre parcours dans la cité sainte de Kam à Nouvelle-Jérusalem. Vous avez quelque chose à ajouter? Pendant notre parcours, vraiment, depuis hier, nous étions très bien reçus et nous félicitons beaucoup plus des services protocolaires. De là où nous sommes logés jusqu'ici, on est très bien reçus et on a toujours envie de poser plusieurs questions afin de comprendre plusieurs choses. Et les gens nous répondent avec joie, avec amour. Vraiment, c'est ce qui nous a plus marqué et ça nous donne la soif de revenir plusieurs fois afin d'apprendre davantage sur le kimbanguisme. Monsieur Lebizet, vous avez été reçu par le chef spirituel et peut-être bientôt vous serez entré au mausolée. Qu'est-ce qu'on peut retenir de tout ça? Merci beaucoup madame pour la question. D'abord, je voudrais remercier la jeunesse kimbanguiste qui s'est mobilisée pour l'effectivité de cet anniversaire. 70 ans, c'est déjà beaucoup. Et là, au moins, coup de chapeau aux organisateurs, au service du protocole et à tous les jeunes et tout le kimbanguiste. Alors, notre visite au niveau des musées, nous avons été beaucoup plus enrichi par l'histoire parce qu'il y a de l'histoire qui est racontée par les étrangers, parlant de Simon Kimbangu qui était pour eux un simple noir qui voulait tout simplement, c'est-à-dire rébeller les autres noirs, alors que ce n'était pas ça, c'était tout simplement une mission divine. On nous a même rappelé que lui-même il refusait cette mission, vous voyez, parce que la tâche était plus grande. Il était catéchiste au niveau des protestants, alors prendre cette mission à bras le corps pour continuer à changer l'esprit de l'homme noir, alors pour lui c'était une tâche très lourde. Et nous avons visité tous les péripéties, c'est que nous avons vu les chemins de la passion de Papa Simon Kimbangu, c'est-à-dire il a contourné, il a réuni l'ensemble du pays, la RDC tout entière, parce que de Kamba ici au Congo central jusqu'à Lubumbashi, là où il a été emprisonné, décédé, et retourné ici après l'exhumation, c'était vraiment quelque chose de très divin. Ce qu'on peut appeler le plan de Dieu. Donc c'était ça le dessin. On dit même que c'était en communion avec Jésus-Christ. Ce qui est une très bonne chose. Monsieur le Président, parlons de ces beaux bijoux que vient
vient de construire la jeunesse kimbanguiste. Comme nous le savons, vous avez aussi contribué. Est-ce que vous pouvez dire quelque chose? Bon, ces beaux bijoux, c'est l'expression de la volonté des jeunes kimbanguistes à contribuer pour le développement de son église et de la société. Parce que ça ne va pas seulement servir la jeunesse kimbanguiste. Tous les pèlerins qui viendront en ces lieux seront le bénéficiaire de ces bijoux. Alors nous tenons ces bijoux et nous allons aussi construire un bijou supplémentaire à ce qu'ils ont fait. Voilà. Restons unis, travaillons pour le développement de notre pays, l'unité, la paix, c'est ça ce que nous voulons. Le prophète Simon Kimbangu, son message était un message du salut, de réveil de l'autonomie, de la valorisation de l'être noir. Que Dieu nous bénisse. Bon, comme on a révérende Nsimba Bibangi Marie-Claudine, Naza pasteur Nankamba Nouvelle-Jérusalem. Maman pasteur, tout le monde il y a 70 ans d'existence, il y a union de la jeunesse qui manque, c'est en Nankamba Nouvelle-Jérusalem. Festivité est coïncidée na inauguration, il y avait une maison où papa c'est nous qui va confier qui la jeunesse qui m'a bateau. Et tant que jeune, dans quatre églises qui manquent, et là on est bon, mon loulou oyo et ça mon loulou munene parce que jeunesse oyo papa Simon Kimbangu alagisaki papa Diangenda en 1951 le 4 août 51 alagisaki ba jeune na vallée ba jeune oyo ya kosala na bango na kati ya ba jeune oyo papa Simon Kimbangu alagisaki papa Diangenda ezalaki na ba jeune ya modèle nyonso bameli masanga, bameli cigarette, bato ya bikobo, donc ya mabe na ya malamu. Papa lobai, papa, ba oyo nga na kosala na bango lobi mokumba wana na pesi yo kobongo la bango ba kosala na yo. Ba jeune wana eza biso tozalelo. Tozosala na papa Simon Kimbangu kiangani parce que ye kaka papa Diangenda na boyene ya mibale. Eza facilité. Na kati ya jeunesse oyo ya solo ya malamu bazali ya mabepe bazali me biso nyonso tozolanda tata moko na kolanda wana tango tata azoteya moko na moko azobongwa na mutu na mutaza na ngonga na ye abongwanaka kaka ndenge tozokende na nzela malembe yo komi na mbanza ngungu obongwaneli place wana oya komi soki na Gombe Matadi abongwaneli place wana oya komi kaka ndenge wana do na kokende wana matei pe papa azolemba biso te azoteya kaka parce que alingi biso mingi biso tozosala na ye lelo. Merci. Naza jeune mais naza maman parce que l'église kimbanguiste même na 90 ans on est toujours jeune. Mobangi azate biso nyonso toza ba jeune tozopesa maman maboko mais toza catégorie par catégorie parce que makamususu mwana 25 ans kosala ngai na okoka kosala yango te peut-être makambo nga na kosala oyo aza na 80 ans 90 ans okoka kosala yango te mais na église kimbangiste biso nyonso tolobake biso nyonso toza ba jeune. C'est vrai, même la Bible comique, bolenge yo jeune salela bolenge na yo mais il faut que salela ngona kati na bobangi ya Nzambe pamba te eza na mobeko ya mitano elobi ke tosa tata na mama po umela mingi na mokili oyo Nzambe akopesa na yo mobeko moko ka eza na promesse na sur les 10 commandements et 5e commandement wana tosa tata na mama po umela mingi biso tata na biso azoloba na biso ke totika mabe tosala malamu bapesi biso 10 commandements toza na 12 principes ya église oyo tolobaki oyo toliaka ngulu te tomelaka masanga te tobinaka te totalaka mabina te biso bana basi totambolaka mutu polele te kosukola bolumbu te biso nyonso biloko wana eza mpona nini mpona kobongisa molimo na biso pe kobatela pe banzoto na biso na ntango yo ozotambola kati na bobangi ya Nzambe molimo eza makasi
kebisa yo na makambo mingi ya bonzoto oyo ko mema yo na kufa to na pasi. Ba juif bango bazaki na 613 mibeko. Bazaki kote ya bana bango avant ba bima ba kende pa ba pesi bango mibeko pona ni balobake te ya mwana azokende kotala mabina me kote ya mwana uti mabina te. Avant mwana kende sika il faut kopese conseil parce que mwana so uti mabina si sali makambo ya sali tango ya ko ya opese conseil c'est rien. Mais biso bate ya kabiso pona ko prévenir biso toko ya na mabete. Mibeko ndeko bomba biso, mibeko ekobatela biso, mibeko yango ndeko pesa biso lokumu. Lelo so balobi ke koyiba te. Soki na ke koyiba, bakoki koboma nga, so babominga na mbeli te na kobeta te. Mutonga na yibeli biloko, soki aza motema malamu te. Esali epasi, akoti ndako nganga, abebisinga, ozomona mobeko ezobatela nde biso. Ba jeune bongi kaka totosa mibeko. Batata na biso soki babotaki biso bokoli biso ti biso tokomi boye bakomisaki misala na bango ya lingomba ti na suka parce que batosaki. C'est vrai mabe koki kozanga te mais papa lobi bonzoto ezala muke mais tolekisa bonzambe pour dire que toyekolaka kosala bolamu to mekaka kolanda kosalela posa ya tata nzambe oya vandi kati na biso yende tata na biso ye nzambe na biso yende koko na biso ndenge ba juif balobake Abraham ye azaki patriarche na bango bazaki kotosa ye mutu me bazaki kotosa ye ebongo biso tovandi na nzambe bakonzi oyo baotambusa ijiki kobanda na base ti likolo. D'abord, na remercier bango parce que ça facilité. Papa Diange na bandai koloba. Malamu na tambusa banyama. Omoni ba meme o ko encadrer bango facilement parce que baza la même morale. De tolobaka. O alinga kende boyo beti nzeta ye boye ti okomisa bango. Mais ko tambusa batu mutu na mutazo ya na mentalité na ye na culture na ye pour komisa bango ne fusque na likanisi moko. Eza facilité wana nzambe ka ifo alata bino donc baza na mokumba munene pe ya makasi topesi bango merci pe to féliciter bango jusqu'à 70 ans oyo nzambe abaksela bango eloko na osenga ke tango to encadrer ka bana il faut kozalaka na mitema ya kozala motema munene. Parce que ça le quoi biso toza bana na ndako mwana mususu akoitosa mwana mususu akotosa te mwana mususu ayoka mbala moko mususu akoyoka 2 fois mususu akoyoka pete mais to boaka ka bana wana te bango nyonso baza bana na biso donc na tango bapesa meli mokumba ya ko encadrer biso nyonso tout ata naza pasteur mais itango ye aza na mutu ya komi lokola tata na biso na leur wana. Il faut bazala na mitema moko munene pe ya kokita pe bazala makasi na mabondeli parce que c'est pas facile. Nzambe mutu a pesa ka mutu bwanya a pesa ka mutu mayele a pesa ka mutu ndenge nini akoki kotambwela. Kombo nanga papa Dongo Silou Boya Bradolive na kati ya Ujuki nazali président communal ya paroisse ya Kasavubu mingi centre d'accueil na Kasavubu. Eloko esangisi biso na Nkamba Nouvelle Jérusalem ezali juste festivité ya ba jeunes et ça les marque chaque le 4 août. Donc Lingomba a dédié chaque le 4 août festivité à le 4 août et pas ya ba jeunes qui mangiste pour ba célébrer par rapport à les kamo et salimaka na Mokolango na 1951. Na 1951 papa Simon Kimbangu alakisaka na mwana na ye ya suka papa Daniel Akuntima na kananga l'époque azobenga ngo Lwabour ya zala kimité kuna pour des réseaux de services de na kati ya vision alakisaka ye ba jeune na vallée oyo bako sala na misala dans les jours à venir. Tala tinevin puis c'est non seulement ça ils allaient pe mokolo o opéra pe miracle à ceux qui sera moi snaï parce que en 1951 papa Daniel Akuntima molonga na maman Bibi abotaka mwana ya mwasi mais juste après awaka mais simanango tango papa aiko apprendre à se rendre sika bachaki
baye mais bato bakase peut-être que non juste après bakozongisa corps na ndako malili mais batala boye papa d'Angenda azali kozonga na molongani na ye epesaki panique na morgue mosantu avant maloba na ye ebisi biso tango ozali kosala bilanga talaka na nsima otala mosala ozali kosala rendement nango ekozala ndenge nini mpe atuni eske tozali kosala ye moko alobi ye amoni ke tozali kosala mpasa erapele baétape nyonso to ya baévénement ya lingomba implication ya bajeune alors soki liloba wana ebimi na temps oyo ya 70 ans ya festivité oyo epa na biso ezali esengo parce que toyaka nde kozwa mapamboli alors ya liboso yango wana ya mibale na ntina na botongi toyebi keno tozali na devoir monene ya kotonga 52 maisons biso tozali kolivre na 70 ans première lot il y a 20 maisons mais dans les 50 ans toyebi keno mosusu etikali yango wana ezali interpellation totale epa tozali kokende nsima tozosala tozali kosala te ye amoni tozali kosala d'où on doit s'impliquer na temps oyo esengeli tosilisa bandako nyonso bien que oyo tokopesa pour que servir na kimia nyonso na bapaya oyo bamana koya qui baloger bopaya kuna epa na biso keti na mitema po bandako esili nanu te voilà un message pour particulier na la jeunesse ya paroisse. Merci beaucoup. Dans la jeunesse ya Kasavubu tosengi nde implication makasi tozali na 2021 2022 tozali koya Kasavubu photo mata ebele parce que ujuki ezali plateforme alors to ki makate mokolo na biso to kumisa ezali ba valeur na biso de photo la kisa mokili mobimba baye bakakeno batu wana tinde bakendaka ezali pona likamoni donc eloko ezali ya mokete na kati na lingomba donc on se bazali kopesa biso ezali na ampleur na makambu ya kitoko o ebomi na kati donc ceux qui ont négligé au côté na mpasi donc négligence le makati na biso na 2022 oyo to sali to. Merci beaucoup d'abord comme on angai papa Révérend Diaveo Amakonda Moïse, président national de la jeunesse Kimbangis en RDC. Le 4 août, toye Nankamba, Pambate yango ezali fête oyo epesama na ba jeune Kimbangis na monde entier. Donc to bien journée internationale de la jeunesse kimbangiste. Toye ko célébrer yango kosala misala na Yeluselemi pe tozali na inauguration ya bandako oyo tozali kotonga donc tokopesa na fête oyo 20 maisons finies et bien équipées na Mokonjabule Nzambe Molimo Centre Papa Simon Kimbangu Kiangandi na yango pe jeunesse ekokisi 70 ans depuis Papa d'Angenda mona yango na vallée des jeunes na Loluabour actuel Kananga de na tango wana na 1951 le 4 août Papa d'Angenda mona ka vallée des jeunes lelo oyo tozali koloba tokokisi 70 ans jour pour jour nde yango tina toye na nkambo ko célébrer donc pona biso c'est comme une fête moko spéciale bon ndenge tokuti koloba nango d'abord période moko tozali frappé d'abord na coronavirus maladie ezali ko terrasser batu mais quand même ba jeune ba mati donc différent na ba ne mususu yango tukuti koloba ndenge tolobi ane oyo inauguration ezo salama ane oyo tozali ko fêter 70 ans nde toye ko sala misala vraiment malgré difficulté mais ba jeune ba mati donc particularité yango wana oyo to pesi et puis ce que tel même côté ba province sous yakate mais ba province wana yé vraiment eza moi et mingi et cette fois-ci na monis ba province ndenge ba ya komona 4 5 mais cette fois-ci tant on a répertorié to comme même na 10 11 provinces au matina nkamba awa donc vraiment ezali un peu différent par rapport à l'année passée ba jeune d'abord ce que to lani message à papa Tongo yabi ya azali jeune akoko kangala biso motema te alors ce qui ya za jeune akoko kanga motema te bongo yo jeune kimbangiste yo ko kanga motema pourquoi tala ndenge baninga bazali ko mipesa na misala mais ti lelo baninga bazali na kolala pongi ba est-ce que zali ko zala kaka to sengi na ba jeune nyonso ya RDC tant que vous allez ko landa ba émission oyo to lamuka
tozali koluka nde lipambolo ya biso nyonso papa ye moko lelo t'observer papa depuis abimi na message na ba intervention ekoti papa azali kana esengo d'ailleurs l'église eleki pona nini esengo papa azali nango pona biso ba jeune ya biya azali jeune soki papa azali jeune bongo yo jeune oyo fani na ndako zoko se comparer na papa donc message azali ko pesa tomi pesa poto silisa 52 maisons papa pesa tant to ko pesa lo ya 20 maisons et silité misale ezali ko continuer siko yo ko fanda kaka na ndako. Voilà maman et l'autre na ba jeune pardon ba jeune qui mbangisa RDC totelema RDC za iloko makasi même papa chaka maikasi na ye na RDC mais soki tozali kolala la direction générale va souffrir to sengi na bino ba jeune qui mbangiste ya RDC bo telema po ba dwila kabiso ndakisa toutes les 26 provinces to sengi na bino bo telema to pesa papa maboko poto zwa mapamboli et l'autre zo lukaka nde mapamboli pa na mapamboli nde mpase kusila kana biso bato. Merci beaucoup. Kombo na ngai papa Jean-Mathieu Adomba naza président provincial ya jeunesse kimbangiste na province ya Équateur. En tout cas maman eza esengo makasi pamba te likambo ebandaki okola tondimaki te pe mingi ba jeune na biso bamonaki yango ko aliseki mais lelo tozwi esengo makasi ya komona réalisation munene oyo jeunesse ya église kimbangiste epesi na mboka Jérusalem ya sika eza esengo double fête wana otoye lelo soko moni présence na biso eza ete tango tokozonga tokenda kobeta lisolo te meto mekabilembo bandeko bazali bapesaki na misala yango bamona eloko nini jeunesse kimbangiste contribuer na durant ya mbula oyo uti kotanga. En tout cas tozana esengo makasi ya komona. Kombo na ngai ezali mama Nadi ici Mesa nazali premier vice-présidente ya Chwapa nde tomataki na molulu ya le 4 août. En tout cas nazana esengo makasi pe esengo nazana yango nalingi nakomisa yango mpa na bandeko na ngai tozala na posa ya kotongela tata molimo mosantu tomataka nkamba mpona kosaba jete tomataka nkamba mpona kozwa lobiko mpona koluka mapamboli soki tosepelisi tata mokonzi ya bule biso tozwi mapamboli mais soki tata mokonzi ya bule asepeli te biso mpe moye topambwama eza te tokobanda kolela kaka lelo pasi lobi pasi donc il faut tosepelisa tata mokonzi ya bule pamba te ye apambola biso na oyo tozala nango posa. En tout cas nasepeli mpo na fete na biso ya le 4 août ya jeunesse kimbangiste ndenge tomati na nkamba. En tout cas pour la province na ngai ya Chwapa tomataka penza le 4 te mais pour na bonene ya tata Simo Kimbangu nde apesi biso makasi yango tomati na nkamba pona kokumisa ye nde nazali kolendisa bandeko na ngai tozala na posa ya kosalela tata Nzambe. Batunaki papa Simo Kimbangu mindele batunaki papa Simo Kimbangu ke Kimbangu kotonga lingomba na nani azongisa ke ba jeune nde batunanga tokotonga na bango lingomba nakanisi lelo soki mutu nyonso akomata na nkamba akotuna lisusu te pamba te oyo elekaka yango tomoni yango na miso ndakisa kolakisa ndako ya musée na koloba na Afrique nayebi te so ndako moko ekoleka musée nakanisi bato batunaki papa Simo Kimbangu na ntango wana bakotuna lisusu te ke Kimbangu esi koza na mbongo pamba te bango mbongo na bilembo wana eza kobake akomi na mbongo yango eza biso bandimi ye asalaka musala te mais musala na ye eza biso bandimi tokopesa ye maboko mpona kotonga Yerusalemi ya sika oyo ebyangami nkamba nde yango nasepeli makasi na fete na biso ya 70 oyo bajeune toko jeunesse kimbangiste tokokisi 70 nasepeli makasi napesi bajeune ya mokili mobimba courage totongela tata Simo Kimbangu pamba te biso tokoka kopambwana. Tusamba ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwani mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo
tolandaki matei na biso tata pasteur nde moto atei biso abandelaki na banzembo ya bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika biso bajeune tondimi tosalela tata nzambe ezali malamu mpo na nini bisengo ya mokili ekotikala nango soki okufi okomona tata nzambe nkolo yesu na tata molimo santu ntango oza bomoi osaleli bango te sika wana soki okufi nde ekozala na yo mpasi mpo osalelaki nzambe te ntango ozalaki na mokili okomona bango bakoloba nini toyebi yo te ntango balobi ke toyebi yo te place mpe ezali te osalelaki nani yango tolobaka ke bisengo ya mokili eza na ntina te solo toza na mokili ya masumu ndenge toza na mokili ya masumu sala makasi oboya ya mabe osala ya malamu parce que naza nano jeune non kolo yesu aye na mokili 30 ans libre 3 ans nde abandaki misala na ye asalaki misala na ye azwaki bayekoli malgré banganga nzambe mpe bazalaka na bango me bakomaki kondima ye te mpo na nini bandimaki kolo yesu te mpo ye alobaki azali mwana ya nzambe tata na ye tata nzambe alors bakomaki na doute ya kolanda ye mpe kosalela ye ata alobi makambo bien pamba kaka c'est le contraire bazalaki koprovoke ye makambo mingi yo na bayekoli na yo soki balingi balia basokola maboko te kolo alobi bongo bino oyo bosalaka likambo moke kolo yesu ayebi ke bato oyo balingi ngai te bakoboma ngai c'est vrai ntango emonani mpe ntango ya kokufa ezali lobi tolobelaki yango petro simon pierre fungola yango oyo bokangi na se ekangami mpe kuna na likolo fongoli awa na se efungwami mpe na likolo kolo yesu mpe baye koboma simon pierre mpe baye koboma ye motuna ezalaki boye fongola wana ekendaka wapi wana esalamaki kuna na bayuda bango sikoyo fongola ezali wapi fongola wana bapesaki yango na simon pierre babomi ye fongola eki wapi ye nkolo yesu mpe atikaki koloba mosusu akoya nsima na ngai mpe bamokili bakoyeba ye te c'est vrai koya tata simon kimbangu mokili mpe elobaki mingi kino lelo mpe balobaka nango bango ntango abandaki nano mosala te azalaki na bagene tolandi papa kumpenda tata kimbangu ndika ya kopola bongolo ekomi ya sukali témoin nani tata kumpenda bagene bazalaki na ye mingi na bilembo oyo tolakisaki biso na 63 awa nde papa mfumalongo na bamusicien na korael luselemi alakisaki bango biso mpe tozalaki na biso bana mike na 63 oyo esalaki tata kimbangu Zumburi akela voilà lolendo natadi fongola kolo yesu apesaki ye yango tolobi ofongoli na se kuna na likolo mpe efungwami ekangami wana se kuna na likolo mpe ekangami
biso nde loposo moyindo kolo yesu nde alobelaki biso oyo toza komona ke bato pamba tobwakama lelo oyo ekomi esengo ndenge mason abwaki libanga eza na ntina te atya na fondation me atali arécupere yango atia yango na fondation me na coin mpona nini na coin mpo oyemonana partout yango wana 46 et 47 bapapa bayaka na nkamba papa teme bato basengaki tokende komona mama moyilo basengi nzela na papa mfuma olo papa dangenda baye bakolobi na mama moyilo biso tolingi tovandaka na mwana na yo papa diangenda mama moyilo andimi kasi apesi bango conseil ya koloba ete bomema ye na nzela ya mabe te bomemaka ye na nzela ya malamu ntango bazalaka soki 12 baye na nkamba basoli na mamoyelo apesi nzela d'accord bokende me na nzela ya mabe te kuna bakendaki bayebisi papa ke ya solo mama andimi kasi tomema yo na nzela mabe te babandi kobondela bandi kofanda esika moko bongo papa alobi nini mpona indépendance ye alobi eloko ya liboso tokotia na mabondeli mpona israele bango soki bazwi biso après 10 ans mpona nini bato bazalaki na mpasi nde biso me na israele mpe bazalaki na mpasi basekaki kolo yesu biso tokanisaki ye aye kobikisa biso me atiki biso so na bowumbu yango na papa kimbango alobi tobandela nani mpo na bango bapapa mfuma longo bazwi programme na 48 indépendance ye sanza ya mai biso na 60 eloko ezanga valeur me elobami ekangami na se ekangami na likolo efungwami na se efungwami kona na likolo makambo ya tata nzambe soki olobi orate papa azalaki na bajeune na 51 le 6 avril papa mfumu longo ake kotala papa kimbango na lubumbashi mbula ebetaki na butu wana afukami na mbula na ye mai ekomi ntina bageno basololi esili abi yo nde kobimisa lingomba osimba lingomba ngai nazali leki bayaya bazali te yo kaka sisi comme ça papa komelanga mokanda nalakisa bayaya papa kisolokele na papa dialongana nde asalaki mokanda avandaki wape na kananga papa azalaki mite na kananga na 51
azalaki kuna ntango akomi na kananga papa kulutu mpe ayaki kuna po ame vacances auti na tiela soki papa Diangenda ake na mosala akokota na biro ya papa Diangenda otalaka mikanda yali komona mkanda wana papa Kimbangu akomelaki papa Kulutu keleki na bino ye nde akomema lingomba konza lingomba papa Kisoloki ntango amoni yango esalaki epasi na motema pasi ya mabe te kasi ya koloba mpona nini papa akenda kokoma mokanda soki alobi na ye biso tomoni likambo wana ekosala biso pasi te sele papa moto alobi alors ntango papa Kulutu Fumalongo azongi na ndako bale na bango lekola likambo ezali te nsima nde alobi weleki mpona nini okomisaki mokanda epai ya papa kuna na Lubumbashi alingi aloba no tika noko oloba sala na yo biso tokosala eloko te mokanda eza ya yo ma papa apesi yo mosala biso toza na likambo koloba te elikaka bongo sino papa ezalaki kosala ye pasi mosala oyo bapesaki ye na 51 na avril akikomona papa Kimbangu na août le 4 août papa Kimbangu alakisi evade ya bagene kasi mokolo yango le 4 mama Mfumalongo aboti mama Christine kuna hopital baboti mama Kufi baminganga mpo bayebisa papa Mfumalongo bazobanga na bango bazobombele makambo papa mpe amoni ke mama na ndako aza te alandi na hopital rien baexplike non papa mpe directement akoti na ye amoni mama bayebisa eza kokufa na morgue ye moko akoti ake kobimisa ye oyo bakengelaka balobi akoti kuna abimisi bakimi oza kobanga le 4 août oyo biso bagene tomonanaki epai ya papa Diangenda mpe tondimi ezali date na biso oyo tosalaka misala eyalakisi biso nzela me likambo pasi papa abandaki misala na ye bien nanu te me na 5 ans 8 aye kosala accident tolingaki tozala ndenge nini soki atikaka biso parceke na accident balobi na ye kokufa bien kobika mpe deja papa Kimbangu olobaki yango na 50 te ye moto akomema lingomba na 58 te ye kosala accident kasi na accident wana akufaki te papa Mfumalongo papa Diangenda asengaki susu ntango soki mokili ekufi ezala pasi asengaki ntango asala lisusu le 12 avril bai ana nkamba pesi bakarte mama Mwilo alobi na papa Diangenda ntango na ye ekoki papa Mfumalongo alobi te mama tika makambo wana ke koyebisa ngo papa Mfumambanza tala mama makambo azosala ngai papa Mfumambanza ye na mama Mwilo
me ndenge nini ozosala leki boye mama mo elobi yo oyebi makambo wana te ntango nango ekoki avandi calme papa mfuma longo papa diangenda aye kundima pesi ye makambo nyonso le 27 avril mama moyolo atiki biso atiki makambo nyonso lelo biso bajeune tomonani ndima ozali jeune ndima mpe telo atuni nkolo yesu totiki bafamille tiki mama na bana okofuta biso nini nkolo yesu alobi pomo ya seko pomo ya seko ezalaka nini okufi lisekwa ezali kati na yo kasi soki okufi oyoki ke nayebi yo te lisekwa ekozala na yo te mpona nini tokangaka mingi kosambela oyo ya mokili yango te ya likolo yango papa mfumalon papa diangenda aza koloba te towelela nano bokonzi ya likolo oyo etikali nzambe ya kosala obotami bien bambula boni tosalaka na mokili moke oyo ya libela nde tokutaka yango kuna ntango yango bapesi biso totika mabe tosala malamu tozwa lifuti ya likolo tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.